Pika twa kubika moko ivana mpangi zeto mbote ya kiese mungu mtatu za velela. Se mwani mwanda vela. Mungu se Yemwana Yitata mwanda velela. Merci. Mpangi lele kuno vuanda. Tuna yengudi zeto. Ba mama pasteur. Ba mama révérende. Ba mama beto bana benotu kululombe lwa. Tela mampas beto kulukaisa. Pika twa kubika moko yevana mbote ya kiese mayange muntima. Mbote mukumbu tatu za velela. Si mwani mwanda vela kwa ngudi zeto. Mukumbu se Yemwana Yitata mwanda velela. Merci ba mama lende kuno vuanda. Tunambeye ngudi zeto. Ba mama conseillère directe. Sedieto. Tata conseiller direct. Ba ubiba luengisi. Babakalanga lukufi kibati nzambi eto. Ba mama ndwengisi tata ndwengisi tata conseiller direct. Kulolombele beto bana beno lwa tela mamba tutokulukaisa. Twa kubika moko yevana ngudi zeto. Mama conseillère yesedeto tata conseiller direct. Mbote ya kiesi mayange muntima. Mbote mukumuta tuzovela se yemwana mwanda velela. Mkumbwa se Yemwana Yitata mwanda velela. Merci tata yeba mama lulende kuno vuanda. Sika tango ekoki. Piso tokolembete na koloba ete tozalibana mapamboli. Tozwa chance extraordinaire la udia mpwenya tata molimo mosantu nzambe molimo mosantu oyo atika kiti na ye ya nkembo akita awa ose alati nzoto na biso ya masumu afandi na biso elongo soki akitaka na nzoto na ye ya likolo mokote akoki kozala pene na ye tango ekoki totelemisa ye sedieto tata mwanda velela nzambi azuluye ntoto ngeye wina yewisa elendo byanza ya onso no beto bana bakuti kulombele wa tela mampa sifoto kukaisa.
tutondele bika twakubika moko votukala kumbazi nga bikwakwa nga biwakane tukubika moko twavana mbote ya kiese mayangi muntima ngofiza wakana kansikansia lako vana mbote ya kiese kwa nzambi eto sede to danlongo nkumbu tatu za velela seye mwani mwanda velela nkumbu wa seye ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutuvuanda bubuntangu ifueni mpaka twalianda ndinga ya sedieto tusadila matu yemeso. Merci. Muza mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa siditu yiuntwa lya mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yele mvu se mwane mwanda velela. Amen. Tango ikei tukumina 16h40 dereki na kumbo ya tata mwana pe tata mulimo santo na lubusu te pesi merci na tina bakonzi na biso pe utinda miyango konzi ya mboka Papa Joseph Kabila Kabange na biso nyonso bato ye on a tir fête na biso le 22 mars. C'est vrai. Kamotuyeli fête na kamona biso ya kofongola musée na molimo
mise efungwami na molimo. Pambate tolbaki était le 22 mars na molimo tofongoli. Na biso tokoloba tomoni te ndenge mpe yango ezali eloko esalami te eloko esili te me nga nalobi bien na molimo mpona tolobaki date ya lelo tokofongola mise. Likambo ezali wana ezali boye mise ekopesa lukumu mpona mokili mobimba. Mise eza na programme monene fotokokisa makambo nyonso. Toyebi bien ke na 2011 tozalaki na likambo monene ya révision ya procès kobima tata Simon Mbangu na boloko. Po tosala oyo tosalaka mokolo wana l'État asengaki badokima nyonso. Ntango l'État asengaki badokima nyonso tomonaki mpasi te mpona koluka yango. Nzoka na bamboka na bacentre ville na bavile ya minene bato babombaka makambo depuis 21 tere kufa tata Simon Mbangu na 51 ndenge eza kobima na bandako ya bato na banokimbangiste na bakimbangiste na mangomba mosusu namonaki mpasi te bie tomonaki mpasi te nyonso ekokaki epimaki tozwaki topesaki na l'État. Bongo likambo etali mise ndenge moko kaka kobanda na 21 te na ntango tokomi nango ingomba ye kobima ndenge toza kofete ba 100 ans ya bapapa na biso oyo nde ya suka. Il faut tokokisa biloko nyonso mikanda nyonso biloko nyonso basalelaki tata Simon na nzoto na ye ezali. Il faut tosangisa nyonso ekozwa ntango na ye. Mise mpe eza eloko ya kosakana nango te. Oyo bakosala kuna baza kolanda cours ya monene baza baétudiant oyo bakosala kuna babanda kolakisa awa boye oyo boye oyo boye bokoko nyonso ekozala na kati. Donc ekozwa temps so tokokisi nyonso wana nde tokoyebisa bino ke date boye tata Kimbangu, mama Mwilo, papa Kulutu, papa Mfuma Mbanza, papa Mfuma Longo tokotisi bango na kati na ntango wana nde bokoyeba feti ekozala ndenge nini. Mpe mpona lelo toza kosangisa nyonso mbala moko. Donc mise eza likambo monene. Toboni mpe kobana matei tata pasteur atei biso bango nyonso bauti koleka awa bakonzi nyonso na ye moko mundele bomba ntango ekoki bie ekoki nanu te. Eza makambo munene babimisi awa surtout mundele mbala liboso ayaki awa ayaki na fami na ye mama na bana tozalaka kuna na tribune ye alobi tosalaki mabe mingi na bakoko na bino et surtout tata Simon Mbangu biso bamindele tobebisaki
na ye mpo na senga bolimisi ya bamindele nyonso nakanisa oyo tozalaka na ntango wana bayebi elelo aya kobimisa likambo moko susu ya minene Congo Brazza, Congo RDC, Congo Angola toza na likambo toza na ngone ya monene soko totali na maloba ya papa Fuma Longo na kala ya koloba ete les trois Congo nde komema Afrique nde mokili mobimba likambo kobomba ma eza lisusu te epe alobi lisusu ete esili pamba te pantalon pardos ata epasuki bapambaka yango sikoyo biso toyebiki makambo nyonso eza epa na bino owana kobamba soki ya molimo toyebi te ewuti na ye moko alobi makambo ebele oyo ezali ke bapesi raison ya mingi papa Fuma Longo aza koloba ete balinga te tokosa nini butu ata ewumeli ntongo ekosala nini alobi yango sikoyo alors elongi oloba ke likambo oyo toza kolanda oyo nzela batata balakisi biso yango kaka tozonga lisusu nsima te ntango na biso eza na nzela papa azalaki koloba yango naza na journal moko web journal na ngai wana tolobaka ke mbotama ya papa Kisolokele 1914 guerre ebandi na 1916 kati na guerre mbotama ya papa Fuma Mbanda mbotama ya papa Fuma Longo papa liangenda kuntima ntango abotami kaka guerre esili alors lelo le 22 mars 2018 guerre esilaka le 22 mars 1918 nga naza na journal oyo ntango guerre esilaki alors kuna na Italie basalaki fête monene papa secrétaire aza wana na Italie fête monene ezalaki kuna makasi toyebi te guerre yango esilaki na mbula nini tanga wana telema bayoka yo te place na lexio lakisa ye azoyeba te ma pesa nga na lexio awa eska mutu aza na lunette kasi azomona te Papa, merci. Guerre Silaki, vendredi, Mokolamitan, le 22 mars 1918. Hollandi Zongela. Guerre, mon aîné, première guerre mondiale, Silaki, vendredi, Mokolamitan, vendredi, le 22 mars 1918. journal bokotala na bino oyo bakozala na chance ya kotala yango yebaka na banda date wana ti lelo oyo journal oyo ezali kaka bisengo ezalaki na Italie ya kosakana te po guerre esili lelo toza na journal wana ezalaki na maboko ya papa na nebi te ndenge nini ekomelaki na maboko na ngai nayebi te ndenge nini ekomelaki na maboko na ngai
elakisi ete eza biloko ya mize oyo ayaki kosilisa gere wana nani azali nani nzambe bie nzambe te parceke makambo oyo soki ezali kotikala boye ndenge tolobaka pasi oyo banani bakosilisa yango parceke ntango toza kati na guerre toza na mpasi mokili mobimba eningani signe de temps tokosenga kaka epa na ye mokolo ya lelo asisa mpasi na biso bongo bie bongo te moto ya mokili akosilisa yango te soki nzambe te na motema baza na mituna mingi mize bamosusu badekuraje soki batali ezali kama molimo toyokani po tokokisa biloko nyonso nzambe bapesaka ye eloko ya ndambo te fo ezali ya mobimba nango na histoire nyonso soki okoti kuna sikoyo baza kolakisa yo oyo no tono babwakilaki ye na mai oyo nde chaine bakangaki ye biloko nyonso bon et surtout ndako eza na sia mabele ye yango nde ele biso ntango molai humidité ezala te ekoti biloko ebele mpona ezala malamu kuna bainsecte bakotaki kuna bale bapapie nyonso te ekozala te mobimba nango ndenge kotiela yango mpe kotikala libela to eza mosala ya moke te ya mize esengaka mpenza ke babongisa yango bien eza ya eloko ya prince te ya mibale papa kulutu atikaki biso na Belgique oyo passeport na ye ntango ye atiki biso toye kokunda ye passeport ekomi na maboko na ngai ezala bapapa solo papa alphonse bapapa king soki otuni bango wapi pasere ya papa bakoyeba te place ezali me ngai eza na maboko na ngai elakisi ke biloko ya kobatela yango oyo tikali histoire mobimba zala fiere ezali ntango na biso ndenge papa aza koloba ye te makambo na biso ava tolonga bolingo mibeko na nini ye zala fiere ntango ekoki pasi ya mokili nzambe nde moto akosilisa yango lelo biso nyonso toye na invitation ya papa mfumalongo zala esengo toye korépondre ezali pasi bato bauti mosika kowelela basuwa kowelela mituka bamoto baavion mpo kaka na likambo oyo ata makolo na yo nzambe akokanisela yo na nzela yo olandaka koloba te pasi ya pamba te toye koluka nde bomoi ya seko ndenge nkolo yesu alobaki bayekoli batoni pasi ya boye tozolanda yo okofuta biso nini totiki bafamille na biso réponse ya nkolo yesu
bomo ya seko na kufuta bino. Donc lokola nkolo Yesu ayaki na sekwa vike soki olandi Christ seko eza kati na yo. Musala oyo osalaka na lingomba Nzambe akokanisela yo. Musala punda ezali te na musala tata Nzambe. Alors tokomi à 17h jango na mutu ke lelo ndako efungwami na molimo. Mukuru tokokokisa biloko nyonso ekoti na kati ntango wana nde toyekaka kokokisa. Toyekokokisa makambo nyonso na ntango wana. Kaka visite bisika nyonso biloko ekozala. Na bokoko ya bato mosusu ezala ya mundele ezala ya motu mwindo ekozala na kati ya wa. Oyo tobungisaki na Angola toloba na Mbanza Kongo. Papa alobaki ke oyo ezalaki na motu ekomi wapi na mapeka ezali nzoto moko babele ya sikande yango wana ezaki ya kala ya sikande yango toza kotonga zala mayele na yo. Tosilisise bongo na komba tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozali bana mapamboli tozali libota oyo efandi na Nzambe na bango elongo. Nzambe na biso atetili nyoko alongoli mosisa tolandi na matoi na biso mei maye manso alobili biso mokolo mwa lelo tika ete totonda yango na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. yango ya masumu nalingi nalatisa bilongu ya mokili moyeba bino yango natuni bino soki bobongani nalingi nalatisa bilongu ya mokili moyeba bino yango natuni bino soki bobongani nzoto na bino ezali tempelo na ngai Nzambe
Bokondisi yango ya masumu nalingi nalatisa bilongu ya mokili moyeba bino yango natuni bino soki bobongani nalingi nalatisa bilongu ya mokili moyeba bino yango natuni bino soki bobongani zoto Jali tempelo na ngai nzambe ndenge nini bokondisi yango ya masumu nalingi nalatisa bilongu ya mokili moyeba bino yango natuni bino soki bobongani nalingi nalatisa bilongu ya mokili moyeba bino yango natuni bino soki bobongani Bien, voilà, nous disons que vous venez de suivre la première partie de ce grand événement qui réunit presque les fidèles du monde entier, pourquoi pas le sympathisant. Donc, Nkamba Nouvelle Jérusalem, comme vous êtes en train de le remarquer, Papa Simon Kimbangu Kiangani, le chef spirituel de sa divinité, venait de parler. Il a fait un message très poignant à ceux qui sont là et à nous qui sommes restés et ceux qui sont parsemés à travers le monde entier. C'est vraiment quelque chose de très très utile parce qu'il venait de dire que liser spirituellement c'est déjà ok, il n'y a pas de problème, mais il reste encore beaucoup de choses à faire parce qu'on doit y installer presque tout ce qui est comme reste, tout ce que Papa Simon a utilisé. Donc ceux qui ont ces histoires-là, que ce soit en Afrique, en Europe, en Asie, en Amérique, partout dans le monde, doivent amener tout ça et on va poser tout ça dans ce musée. Alors, la cérémonie est en train de continuer. Ici, à Kinshasa, nous sommes en relais, nous sommes en train de suivre de près ce qui se passe en Nkamba Nouvelle Jérusalem avec les confrères qui sont restés ici. Comme vous êtes en train de le remarquer à travers vos petits écrans, donc Nkamba est en train de vibrer et nous pensons que ça va aller de l'avant avant que nous puissions remettre l'antenne en Nkamba Nouvelle Jérusalem. Des commentaires avec notre ami de Lingala. Matondi mengi papa Félicien Malola nakanisite bandeko balandi baiba zwabi na bitandi bike bosili kolanda manso maleke mboka Nkamba ilusele mesika wapi milulu minene misali kosala mpa okundula mibu Nkamba mbotama ya papa Dankinda Kuntima Joseph ona zaraki mokambi ya tata yengo ya matata sema Kimbangu te baite papa sema Kimbangu kyanga na malobana yako zanka te ko pesa maloba masika maye makola musaka bongo na bato ya lobiete ya solo na molimo mize misili kosila kasi na musuni nane sili penza sengeli to ko biloko binso pamba te nzambe bakopesa kaye eloko ya ndambu te biloko be binso papa sema Kimbangu asalela bibezwami uta mboka ya Angola Congo Brazzaville mokili mobimba biko to kati ndako yewana poete e ko pesa lisolo to l'histoire ya solo ya baindo kati na longo mobimba esengeli te bato banso bazali kosala misala bango bali sa boko te pamba te nzambe akopesa ka moto musala ya mpamba te musala nso nzambe akopesa ka na bato ose musala wa bango nde akopesa ka bango lifuti likuki na musala moyi bazali kosala ayi bazali ko babiso mboka Nkamba etondi meke mpamba te estima ko ndama loba mayi ma bulwa kati onda kwa nzambe nde bazali ko bima oyi banda mpo akopesa matikali na ntina mususu tosala musala moye ingomba kosala ka o eyingebeni manaka ma eyamba na pesi miyelbela ngai na papa tuse bampala mpo kota ya Kikongo matondi mingi bankundi baina kena kulanda beto mutindu mpangi na beto mekato kutuba na ndinga ya Lingala na kuzabisa nde kilumu ya bubu nzo ya mbumba ya beto ketuba mize mekoma na imene na nzila ya mulimu papa mekato kutuba yo imene yani mezabisa beto memoni sabeto minkanda zole ya mbalu yeye ya beto mekato kumona kele paseport ya papa kulutu mpe na kupesa na kubambukisa mbundu na baina ya kuvilaka kilumbu ya bitumba to geri anene kumanaka yao ina kilumbu ya bubet memona mutini amesonga beto me yameza beto nde binkulu nyonso ya bamindele mpe ya beto bantu ndombe takumona na kuna na nzoina yoina ntangu ya beto kina kumona makesa kina kuilama samu na kupesa mbote ya lukumu na mfumu na beto na kibansala ya Nkamba kuna Yerusalemu beto mevutula diaka kitubulu na mpangi na beto SPD samu na kutendula diaka ina mekubikala na baina kena kulanda beto
Merci Papa Impampalé. Ça continue toujours, mesdames, messieurs. Le numéro 1 de l'église kimbanguiste, Papa Simon Kimba Moukiangani, vient d'adresser un message très puissant pendant 16 minutes au moins. Moi, je sais que j'ai retenu. Le numéro 1 de l'église kimbanguiste a soulevé un point très nécessaire. Il dit que la souffrance à travers le monde est maintenant remarquable, alors que c'est pas, donc on ne peut pas en fait responsabiliser cela à quelqu'un, donc à une personne humaine, mais plutôt c'est la charge de l'Éternel. Donc tous nous sommes appelés de prier sans cesse, de façon que cette souffrance soit, si pas diminuée, terminée. Donc voilà, c'est aussi quelque chose que j'ai retenu. Il ajoute encore qu'il est nécessaire que nous retenions la date d'aujourd'hui comme une date historique qui restera dans nos annales, dans les annales de notre Église, mais aussi de notre pays. L'Église kimbanguiste est aujourd'hui installée à travers tout le monde, et partout où elle se trouve, il y a toujours l'uniformité. Donc tout marche d'une façon égale. Donc voilà ce que le numéro 1 a voulu aussi dire. Il a aussi voulu rappeler à tous ceux-là qui ont cru que jusqu'ici le musée n'était pas encore fini. Bien au contraire, il est déjà terminé, il est aussi inauguré, mais tout cela c'est d'une façon spirituelle. Et il nous a d'ailleurs montré quelques objets qui seront déposés là-bas, notamment le passeport de papa qui solo le char de Daniel, et aussi un journal qui témoigne la fin de la guerre de 1914 à 1918, c'est-à-dire cette guerre a été complètement finie un certain vendredi 22 mars de l'année 1918, donc 1918. Vraiment, ce sont des histoires qui m'ont, en tout cas, sans doute, rappelé quelque chose très, très, très nécessaire là-dessus. Alors, vous êtes en train de remarquer ensemble avec nous que c'est la sortie de chrétiens au temple, et là, on se dirige vers l'esplanade pour pouvoir accueillir le chef spirituel. Il y aura bien sûr les défilés, et il y aura les hommages qui seront donnés par nos amis de l'MSK ainsi que de la fanfare kimbanguiste. Donc les musiciens kimbanguistes feront tous quelque chose de l'importance ce soir à Nkamba, Jérusalem. Donc Papa Malala, vous êtes là, je crois, en train de voir tout ce qui se passe, et si vous pouvez peut-être ajouter quelque chose là-dessus. Bien, merci, chers confrères. Je pense qu'il n'y a rien à ajouter. L'essentiel est dit. Le message de son éminence Simon Kimba Moukiangani a été trop clair. Nous y reviendrons, mais il est temps pour nous de passer le micro à notre confrère de Lingala pour qu'il puisse encore expliciter ce qui se passe en Kama Nouvelle Jérusalem. Matundi mengi Papa Félix Malala nakoli kete Papa Simon Kimba Moukiangani la kisi passeport et zalaka ya papa qui soloke le Charles ou mokoli ateka nzoto ya mokili nde passeport wana ezwami epai na ye mpe alakisi biso lisusu mokanda to zulunale oyo e salamaka to e bakomaka na ileko oyo itumabuna ya mulongo ndongwanaka kati 1914-1918 oyo ileko itumbayona esilaki yango nde esukaki na mokolo mwa tuku mibale na mibale moko ezalaki mokolo mitano na bubu nkoto mibale nkoto nkama libwa tuku zomi nkoto nkama libwa zomi na mwambe ekolo biso boye mokanda boye wana mozwami na maboko ya pasi makengani manso mana mazali kolenga na mapote soki makangisami nde makokoto kuna na kati ya ndako ya mize epai wapi biloko ndenge na ndenge bote epai na epai biloko kuna poete manso masala malolenge manaka mango mazaliko lengela mana pesi elubrangai na papa Toussaint Ebampala. Matondi mingi Papa Bernard Jean Toumengo qui va me relayer question de faire comprendre à ceux qui nous suivent pour bien assimiler la quintessence de cette journée en langue de Lingala. Matondi mingi ndeko Ibrahim bandeko balandi bipai biso bino bozwami epai bozali ko nanda biso na bitando na bino ya bitando like
etompe na ba radio et puis to ko sabino te awa na nkamba yelu selemi solo milulu mizali kokoba pambate sika papa Simon Kimbangu Kiangani basili kobima na tribune asili kobima na tribune elongo na babianga minaye epai wapi akei kozwa lokumu lokola momesano epai ya kozwa lokumu sika ba beti nzenze pe ba surveillant bazali komilengele mpo ete bakoka kopesa ye lokumu lo elokoki na ye nzokande mingi bazali komituna papa Diangenda ye nani papa Diangenda kuntima Joseph mwana ya misato pe mwana ya suka ya papa Simon Kimbangu epai wapi na mibuzo mina mitano nde akendeki kotanga na koloni scolaire ya Boma na mobu mwa koto na kama libwana tuku misato na mine na mokolo mwa zomi na sambo na sanza ya mibale totala ete papa Diangenda kuntima solo ye azalaki mwana oyo azalaki na limemia na maye manso papa na ye azalaki koloba na ye nde lelo ye papa Simon Kimbangu Kiangani nde tobaki na bino auti kobimisa biso zulunale na azali kotuna biso na zwili yango wapi pamba te na mobu wana ya 1921 ye abotamaki nanu te wana ezali kolakisa monene ya bonzambe ya tata Simon Kimbangu pamba te ntango tozali koloba ete tata Simon Kimbangu ye kaka tata Simon Kimbangu ye kaka papa Diangenda ye pe kaka papa Simon Kimbangu Kiangani sima ya zulunale auti kolakisa biso mukanda moye bato bakotendeke na mokili ya mapaya ya papa Kulutu boni mukanda mona momona na epai na ye maso wana tokobengaka passeport maso wana pona kolakisa bonzambe boye nzokande tozali kokoba na bino ndenge buti kolanda na lokota ya lopoto ete tozali kokoba na bino kino tango milulu mikosila na konoka lokola mbula te na pesi maloba na mama Juju malungidi mpoete alimbula bino na nkota ya Kikongo matondo mingi mpangi Jean Tumengo bampangi alizolo benekena Olanda beto benekena komona na tola bifikulo na beno iki mutindu bapangi na beto MSS ka bameki atama ensemble na kopesa nzitusu na tata Fumo Longo tata Simon Kimbangu Kiangani nzoka nde nzambi na beto nikezo bimananganda na banzenza nyonso baeme kwiza vutula mukanda to invitation yi na bapesaka bao samu na nkinzi ya kilumba bubu yai bao noso bamekwenda kiatama ya tribune sana kuvingila iki mutindu nzitusu tata Fumo Longo kelutila ni mutindu ke vuandaka na kate dibundu na beto nzoka nde batu mingi bateke kuivusa na kuzaba nkinzi ya kilumba bubu ya tata Diangenda nani vuandaka tata Diangenda mwana ya nsuka to mwana ya tatu ya tata Simon Kimbangu pena mama Mwilo ani butu kaka na 1918 mutindu betepeka tona utuba yao nzoka nene santango anu lutilaka mutindu ina ve ani tangaka kuna ntola bifikiro na beno benukena kumona bana ya batata na beto mutindu bakena kuluta bao nyoso tu bao bakena kwenda baka kifulu kuna na tribune samu na kuvingila iki mutindu nzitusu ya papa Simon Kimbangu Kiangani ke lutila mutindu mapangi na beto ya fati peba MSS ka bake pesilaka yao muvandaka tuba iti papa Diangenda vandaka mwana ya tatu ya papa Simon Kimbangu pe mama Mwilo na kubutuka na yanzi mvita manisaka na kate inza nzoka nde na luzingu na yandi ani lutaka mutindu ina ve ani tangaka to ani kotaka kalasi na kalasa ni kotaka ni kotilaka yao na mbandu ya 15 to na 15 ans nzoka nde na kutanga kalasi na yandi na colonie scolaire ya Boma ani vandaka mayele mingi ani salaka distinction kuna bavandaka ntima yani pamba ve ani lutilaka mayele mingi na kutanga kalasi na yanzi ani vandaka baka mutu ya tsuka ve nzoka nde ani vandaka baka kisika mosi kaka ya tete mapangi bino sabati na kinze kilumbu ya bubu yai mutindi mapangi na mume ikatona kutuba betume ya babanzenza ya mutindi na mutindi mamekumi na beto awa nzoka nde mfumo inti na beto papa Joseph Kabila Kabange yandi kena kutolisa inti na beto ya Congo Democratique anime fidisi la beto vice directeur ya cabinet na yandi ne mutume kuisa songa ilungi na yandi pe ministre tombuta lele metala mambo ya mavipi ya nzutu papa Olilunga na ba ministre mingi na ba gouverneur na ba mfumu ya ba district ba mfumu ya mutina ba mfumu makesa to ba soda batu mingi mekuma kisika yai na mapangi mekatoka na yala Congo Brazzaville pe Angola ba mekumi na beto ba inti nzenza ba mindele bato mutindu samu na kuiza pesa nzitu na kilumba bobo yai bampangi betu na kutatabana kaka kusonga beno toko kusabisa beno iki mutindu mambo kena kulutila ona kamba Nouvelle Jérusalem mokesi mina kaka kinzozolove
moko pesa ki nzozo na pangi na munu Ibrahim mutu samon tatamana na kutubila beno na ndinga ya kifalansé. Merci maman Joujou, merci à nos téléspectateurs qui nous suivent. Le climat est tellement bien ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Comme je le disais tantôt, on doit vous donner quelques cartes postales de Papa Diangenda. Qui était-il selon... Papa Diangenda, le troisième fils cadet de Papa Simo Kimbangu et de Maman Mouilou. Est-ce que Papa Diangenda, c'est lui-même Simo Kimbangu? Oui. D'après Papa Kumpenda, qui avait reçu cet appel, qui était l'ami de Papa Simo Kimbangu en 1910, il avait dit à Papa Kumpenda que je vais renaître encore en 1918. Et finalement, Papa Diangenda, selon la foi, parce qu'il y a aussi dans l'histoire une source orale qui peut certifier que tel avait le Saint-Testament. Troisième fils, comme je l'ai dit, et en 1934, il a été inscrit à l'école qu'on appelle colonie scolaire de Boma, 13 ans après l'arrestation de son père. Donc, son père, quand il était arrêté, Papa Diangenda avait 3 ans. Et donc, 13 ans après, il était inscrit à la colonie scolaire de Boma. Là où il est allé rejoindre son grand frère, Papa Charles Eki Solokele. À 15 ans, il était le plus vieux de sa classe. Aujourd'hui, déjà à 6 ans, 7 ans, on est déjà en première primaire. Mais lui, malheureusement, il n'avait pas le temps d'être inscrit bien avant à l'école. Là, nous voyons les conseillères directes et les mamans pasteurs qui sont de gauche à droite à la tribune d'honneur. Juste en 1943, Papa Diangenda Kuntima va terminer ses études. C'était un certain le 23 décembre 1943 où il va obtenir un diplôme des études moyennes. Il était enrôlé immédiatement dans l'armée belge où il n'a pas fait longtemps. Il y avait un certain monsieur Peigneux qui avait refusé pour que Papa Diangenda puisse faire l'armée. Et il était inscrit, soit il était engagé dans l'administration, c'est ça un peu. Voilà, mais nous allons toujours vous renchérir. Qu'est-ce qu'on peut dire? Sinon, le 13 janvier 1944, Papa Diangenda débuta sa carrière administrative. C'était à Thiela. Papa Jean Toumé. Matondi mingi ndeko Ibrahim bandeko balandia telezo kimangisi nde tolaki na bino ete tozali na bino awa moko na biso pa yeko bakisama epai pa loba na bino na nkota ya Kikongo ya bokoko ndenge Papa Diangenda Papa Simo Kimangani auti koloba ngo ye moko ete na kati na mize wana bonkoko ya bikolo bisato bikozala wana pamba te ezali bokoko na biso nzoka nde tokolobela bino nini Papa Diangenda kuntima nani ndenge tobaki Papa Diangenda kuntima ye moto pe nzambe Papa Diangenda kuntima moto nzambe pamba te Papa Simo Kimbangu na mobu mwankoto na kama libwa na 1910 toloba ye alakakete ye akobotama lisusu nzoka nde na 1918 na mokolo ya tukumbali na mibale le 22 mars Papa Diangenda nde abotamaka sima ya kobotama na ye toyebi ete Papa Simo Kimbangu akangemaka kasi toyeba ete Papa Simo Kimbangu kobongwana na ye ezalaki na nzoto ya Papa Diangenda nzoka nde atako ya waki kasi molimo mwa ye etikalaki na Papa Diangenda lolenge moko lokola lelo Papa Diangenda akei atiki molimo na ye epa Papa Diangenda epa Papa Simo Kimbangu Changani ndenge tobaki na bino ete ye akotaki kelasi na mobu mwa nkoto na kamali bona tuku misato na mine na mobu na sanza ya mibale na mokolo mwa zomi na sambo na mibu tuku mitano nzoka lelo bana bazali kokota kelasi na mibu motoba kasi talaka na mobu mwa nkoto na kama libwa na tuku mine na misato
na mokolo mwa zomi na misato ya sanza zomi na mibale nde azwaka lipolomo na ye asisaka kilasi kasi banganga nzambe to basango balingaki akende mosala na soda kasi mese penye ye alingaki te pamba te ayebaki mayele mayema azalaki na ye nde azwaki ye atiaki ye na bilolo ya ye na mokolo mwa zomi na misato ya sanza ya yambo na mobu mwa nkoto na kama libwa na tuku mine na mine nde abandaki mosala mwa ye na tiela kuna na leta papa diangenda kuntima toyeba ete abotaki pe abalaki mama juju na kondoka lokola mbula te malobo mboka matondo mingi mpangi Jean Tumengo mpangi ya luzolo betuke na kutatamana kaka na kutumila beno sama na ina metadila papa diangenda kuntima yandi ne betuke na kukembela kilumba bubu yai ya le 22 mars yake kilumbu na yandi ya nene kilumbu ani butukaka motindu représentant ya imekuiza songa ilungi ya papa gouverneur ya Congo central metuba eti kilumba le 22 mars yake le journée internationale de l'eau nzokande na isamu na yandi ya metuba ya fona vonda kutu de journée internationale du Saint-Esprit pamba vyake kilumbu ina papa diangenda butukaka kilumbu ya maza yani mosi monda vile la tetentete inza asara motindu yake le ma ani vondaka kangana tete na zula maza na manima ni ani kuizaka baka di banza ya kusala motu pia kusala bima niso tikena kumona kasbini saba ti papa diangenda ani vondaka mwana mosi ya tata nandi pia mama nandi mama muli pia papa Simoki Mbango njoka ne antangu ina papa kisolokele kangamaka kuendaka na boma papa dia lungana na papa diangenda babika naka na maboko ya mama mwilo kasi na manima ina na manima ya mvula 13 papa diangenda kuendaka landa mpangi na yandi papa kisolokele na inti ya boma kuna nikotaka kalasi na mbandu ya 15 to 15 ans nzoka nde kuna nakata kalasi yani nivondaka mbuta ya bana kalasi nyonso pamba ve na ntango betukena komona mwana yai kele na kalasi ya ntete to premier primaire ani fana vonda mwana mosi ya 5 to 6 ans bamvula 5 to bamvula sambano nzoka nde kilumbu na tangu ina papa diangenda nikotaka na retard to na mantangu lutaka mingi bamvula lutaka mingi pamba ve vondaka ya kokangama motindo ya kokatuka awa na nkamba kokonda kisika nkaka keleve kasi tango nikotaka kalasi kuna na boma na mesa 34 anike konda kota kuna na kalasi vondaka tanga na kutanga nani kuna nakata kalasi pele kwa vondaka mbuta kasi ni vondaka na mayele mingi na mayele ine vondaka na yau ani tangaka mbote nzokande tango ni manisaka kalasi na yandi na kilumbu ya 13 to le 13 janvier 1944 anike banda kisalo nandi na kati na leta anike kuiza kota na kisalo ya leta nzoka nikuna kisalo ya leta kuna na boma ya vondaka na mbuta mosi ya mundele ani vondaka administrateur mbuta firme penye anike kuiza baka yani na kisalo anike tu baiti mwana bakala yaya anikele mayele mingi ani fonda vonde na biro la munu papa diangenda vondaka sala kuna na kisika ya mbuta firme penye kuna mbuta firme soda mbazi anike kuza baka di banza ya kukula bao kudeta to na kuza na mambo yote na tata na yake anike kuza ya leta solo leta ali bona tata na distribution to excellent kama be ali bona tata excellent na kibo bosi na mambo yote kitoko ti na kilumba ni kutaka manisa kisalo ya leta na kutoka eti kilumba bubu ndio kuza manisa kisalo ya leta kama kuna sala kisalo ya leta kuna kitu kama ya
Voilà, avant de revenir sur sa biographie, sa divinité de gauche à droite, à sa gauche c'est le vice-gouverneur du Congo central, à la droite de sa divinité c'est M. Kambila, le directeur Kaba adjoint du président de la République démocratique du Congo. Et à sa droite également, il y a, soit à sa droite à la fin, c'est le ministre de la santé de notre pays, soit du gouvernement de la République démocratique du Congo. Donc en bref, Papa Diengenda Koutima Joseph, cette icône hors pair que l'Afrique a laissée, nous laisse un testament, Bolingo, Mibe Kompe Misala. Mais tenez, le testament a de la valeur lorsque le testateur ne plie. Papa Simon Kimbangu Kiangani venait de le répéter. Nous serons sauvés juste quand nous observons et mettre en pratique ce discours. Bolingo Mibeko Pe Isala. Papa Diengenda va gérer l'église Kimbani. De 1959 à 1992, Papa Jean Tumengo, voilà les drapeaux, les drapelés des surveillants flottent. Question de rendre les honneurs à celui qui les mérite. Attendez mingi ndeko Ibrahim bandeko balandi ndenge tozali kolobana bino utoboka nkamba Yerusalemi pe mozali kolanda biso
tata mokonza bule ye wana yalingi kozwa lokumu na ye tozali komona wana bendele ya lokumu ezali kopepa bendele ya lokumu ezali kopepa epai wapi kala te akozwa lokumu na ye lokola momeseno tozali kozela po ete akoka kozwa lokumu na ye nzokande tozali kolobela monene ya papa Diangenda. Papa Diangenda nsima ya kosisa kelasi ya ye kuna na koloni ya vakansa boma nde azwamaki na mosala epai ya gouverneur Peigné oyo alingaki ye mingi kasi na nsima ya mosala na ye ntango ekomaki mokolo ya tuku mibale ya sanza mitano na mouvement nkoto na kama libwa na tuku libwa nde asengaki ete atika mosala mpo ete akende kosala mosala mwa tata wa ye epai wapi bakiselaki ye mosolo nzike mpo ete babongisa ye makanisi ya tata na ye mosolo ezalaki bongo na motuya mwa nkama na mwambe na misato mpe tuku sambo na mwambe ya franc ntango wana nyonso wana toloba ete 783 francs mosolo babakiselaki ye po ete akoka kokoba kosala mosala kasi ye lokola ezalaki elaka pamba te yambo papa Simon Kimbangu akende na likolo na Lubumbashi alobaki ete yambo nga nakende namona mwasi na nga na bana na ngai mama Jozo ozali kolanda yambo nga nakende namona mwasi na nga na bana na ngai kasi banoko bandimaka te basalaki maso mpona komema ye na makasi bakokaka te nde nsima na yango babengaka mama mwilu mpe papa bana baye nde akotisaka moko na moko na kati ya vwako esika wani kani ye azalaki mpe apesaki moto na moto na likabo na ye nde ayebisaki ete papa Diangenda ye akokita na ye kasi ntango ekomaki mokolo mona mwa tuku mibale to le 20 mai 1959 nde alobaki akei mpona kosala mosala ya tata na ye tala epai wapi lelo tata Simon papa Diangenda kuntima atongi lingomba ndenge tozali komona yango na mokolo mwa lelo mama Juju malobomboka yatilika papa Jean Tumengo papa Mfumalongo papa Diangenda kuntima anemetunga dibundu mutini betekela kumonena yao kilumba bubu kasi bampangi beno fwana zabati na ntangu ina na 1944 papa Diangenda ani vwandaka tu ani bandaka kisalu na leta ani wanda kisalu na kusala kisalu na mbote kisika ina monsieur Firmin Peigné yambaka yani pamba vani monaka ani mayele mingi nzokande le 20 mai 1959 papa Diangenda ke baka lokano ya kubika kisalu ya leta samu na kubanda kisalu nandi ya nzambi nzokande na ntangu bamindele monaka mutindu ina bamebodile yani mbongo mingi to 78000 francs 78783 francs samu na kuzimbikisa yani mabanza ani bika dibanza ina ya kusala kisalu ya nzambi ani tatamana kana kusala kisalu ya leta samu na nibo pondaka sala mutindu ina bapondaka mona wonga pamba veka na mabika papa Diangenda yani anike vulumuka samu na kutubila jambo tata nandi to anike tungisa bao na mutindu tata nandi kangamaka kasi papa Diangenda ya 1959 ya pondaka le 20 mai ani bika kisalu ya leta ametuba kubanda kilumba bubu muni mebanda kisalu ya nzambi nzoka nene kisalu ya nzambi ani bandaka yao na 1959 ali kuizaka bika yao ti na 1990 nzoka nene mutini pangi na munu papa Ibrahim Tuba papa Diangenda bikilaka beto testamento ina bikilaka beto na kati yakele nzola mesiku pe bisalu yao nde betekela kutatamana na yao kilumba ya bubu yae kanenge kele mwana tata Simon Kimbangu diambo atetenge fona zabati betukela testamento ina papa Diangenda bikilaka beto yakele nzola bisalu pe mesiku diambo wana betukela kutatamana yao kilumba bubu na kusadila kana betukela kusala yao ndeke sala ndi beto tunga dibundu pe beto pesa nzitusu na kati nti na beto ya Congo Democratique pe na makongo nyonso tatu motini papa meka to na kutubila yao betukela mwana ntola bifikula kuna mpangi na beto papa ya pied gauche kuna papa asumbe rife asumbe anikeso pesa nzitusu na bapangi na beto ya MSSK moko pesa kinzonzo na pangi na munu papa Dias Diasoloka sababu nitubila beto na nzinga kibwala ya kate kibwala penza iyo tutondele kwa mama Juju kadi tumweni ntangu ifoeni tata Simon Kimbangu kyangani katambule nzitusu batata ba mama nanga tulendi ovo tutalanda bweyi mambu movonkinzo to yokila
note malavuka kala mona kata kilunda yani fo figata fo mambo finata fo figata mambo finata e figata fo nete mambo nanga beno bo musumuna lwenina bunantango ifweni nzitu susi tata Simoni Kimbangu Kyangani sikatambo la mulumbu kikika kinene chankinzu wa tata diangenda kuntima waluhutu kulwani kadi yani mtwadi bundu yani mwanda belela buna ntangu ifweni nanga bawontu tulanda nzitu siyoyo sivano kwa tata Simoni Kimbangu Kyangani tulanda. Tartavi.